Mokongo ta musique ya pasi, omoni vrai musique, zwa vie na pasi. Ça, ça revise pas de mama ya papa te, po mama makesi aza na lia mbongo. Affaire ekola musique ya kisi suka nga ezalaka mabe, baoluka nga okana loba te. Wi, fingo na fingo mabe, bino bofinga moninga saye bino nini? Bino ba bachampion, boba le king, boba nani, boba Mobutu, bosala na bino kuna ti bosala monu na bino, bocréer bino, botika mpe ye eloko ozavanga na ndenge na ye. Botikelanga moto na yambo lepoko mongonga mpe bato émission alelisa basi. Bino bosala mosala, babikasa mosala, bosamaka motu eza nsima. Moto likasu ye, moto likasu natanga yo, moto likasu sala régime, okonda otanga te ya kala, makambo eke bien, libumu nene bongo, makambo esala esimba te, concorde te, libumu nana te na monene, matama na minene wana, mambo osala ye concorde te. Nta likasu eta yo ofinga Ferre Gola, alali na bon vent, alia kitoko, alala bien, alala na clim fi afere na yo balotino biso neti yo manike. Yo jour na omona nga nzela manike, oke na mobali asima na mibali, siko yoka manike ye nzora ke bafuka kufa lokola biloko ozongela. Bandela. Afode mama na papa te, mama naza ya mbongo na yango elengi. Bandela. Afode mama na papa te, mama naza ya mbongo na yango elengi. Je vous salue au nom de Jésus, à mes tatas, mes mamies, à tout le monde et les enfants. Je vous salue parce que je veux vous dire que il faut rester à la maison parce que c'est très très important. Bah, parce que vous savez bien que ce mode confinement est pas trop trop sympa et de rester à la maison aussi. C'est ça le problème, mais c'est le confinement, désolé. Aussi, j'ai envie de vous dire qu'il faut prier pour les personnes à l'hôpital et les enfants aussi. Il faut que vous priez pour toutes les personnes à l'hôpital qui attrapent cette maladie. Mais voilà, je vous dis vraiment priez pour eux et aussi priez pour votre famille, priez pour toute votre famille. Voilà. Et aussi, je vous dis aussi, lavez-vous vraiment bien les mains, désinfectez bien les mains aussi et toussez ou éternuez dans votre coude. Bon, tout le monde le sait, mais il faut vraiment le faire. Comme ça, les microbes, ils n'attrapent pas les personnes. Mais après, voilà. Juste envie de vous dire ça comme message. Voilà, bonjour et bonsoir, ça dépend ya heure oyo bozolanda biso, ça dépend ya heure ozolanda Dorcas Bolokoko en direct de Congo Température. Vraiment merci na ba tout bosoutenaki nga na période na nga maladie, namoni mpenza ke bolinga nga, nga mpe nalinga bino mingi, na manque bino. J'ai vu même na ba commentaire, beaucoup de gens bazo commenter maman wapi Dorcas, eh, donc Dorcas Bolokoko de retour. Nabelaki mwa malaria ka ndenge ezalaka na typhoïde, mais non corona, hein? Ya corona te, ezali juste malaria na typhoïde ka ndenge ezalaka. Merci na bato tu basoutenaki nga. Merci ya mama Rosette la Fleur d'Amour. Nayebi te soki ezalaka na basite nyonso na mikolo na confinement oyo, komona obeli, atindeli, atindi mbongo, ozwa basoins médicaux, ozwa batraitement, vraiment esalemi te na basite ebele. Namoni yango kaka awa, naleka mpe na basite mwa ebele, mais vraiment na Congo Température naza très à l'aise. Merci beaucoup à mama Rosette. Merci encore à Champion Wadol, balobi Champion Wadol, papa Badiogo depuis La Rochelle, moto abengaka nga air nyonso, tous les temps, Champion Wadol. Et puis merci à Papa Bovik Massoua. Merci à notre sponsor officiel, Fondation Joël Million. Ye patika kingate, azala kinanga donc na période nyonso malade oyo. Merci à Yaouli Michel, le code mondial non ko ça pompage te ya na ndenge bien pour na maladie donc non kokate. Merci à vous, merci encore à Yapapi Neki na porte-monnaie de Dieu. Merci à Christian Benabe, grande puissance, et merci à Richie Kapinda R9. Donc ba vidéo pe les karibélé yango sala bien. Merci beaucoup à Richie Kapinda. Et voilà bandeko, toujours toujours ko kolanda kaka actualité, kozala toujours na nsima ya actualité, komemela bino banouvelle, bainformation ndenge esengeli. Selo actualité bimeli biso, tomoni Fally Ipupa kotanga nkombo ya Héritier Watanabe, kotanga nkombo ya Innoss'B. To balingi basala mpe featuring na Héritier Watanabe, balobi eza surprise, ekozala na mi mi ange na mi démon. Donc tozozela yango wana, toyebi te soki ekobima quand, peut-être na fin ya 2020. Donc jusque là toyebi date, jour te. Et puis toye surtout na actualité ya makambo etali Ferre Gola. Et puis toye na actualité makambo etali Mbuta Likasu. Mbuta Likasu, vraiment bato baza très très fâché contre yo par rapport à baanalyse na yo. Analyse na yo osalaka mosala kofingaka Ferre Gola. Bato baza na kanda, basiliki. Na mokolo ya lelo nalobaki na koyambela bino Fivette oyo aleka wakala mpenza na Congo Température déjà ba une année. Tozongeli lisusu lelo na mokolo ya lelo. Chadra disparaître, fungolela ngai bamonela ngai mama Gucci, bazwela ngai bien. Allez, bonjour Fivette. Ouais, bonjour, bonjour na bato nyonso bolinga madame Gucci, bonjour na bafan nanga tout. Nayebi ke na minute oyo mama Gucci déjà en forme, nayebi ke mama Gucci soda makasi, donc Gucci parano. Donc ata boye bosangani, donc le padre ya lokola lokolo ya sapato ya Yesu. Ata bobengani 50 000 personnes, donc ata mutu moko te etikala kokoka. Donc veut dire que kozala na maîtrise ya bofo ozalaka Ferre Gola, kozala na esprit ya bofo ozalaka Ferre Gola. Vrai musicien azalaka bongo, vrai musicien fo ozala na charisme, vrai musicien fo ozala pena ke oui, basati ke musicien aza koboye te. So musicien alobaka te, azobeta carré boleka, aza yuma non, aza vrai nduleman. Musicien aza palpitaire, azopalpite, azopalpite, aza faux musicien. Motu fo ozala tout koninganinga trop mabe olikonga moto to ndeni fo ozala tout yango nde ya makambo. Voilà, merci beaucoup à Christian Benabé, merci à Richie Kapinda, merci à Pango Zoris, les derniers dinosaures depuis Amiel na Mbote Bambote na yo. Merci aussi à Champion Moulumba, Balobi l'ami intime des champions Wadol, donc depuis La Rochelle, Yabino Yangoyo. Et Fivette côté directement la actualité. D'abord, bonne santé. Non, nakopesa na mbote na bato balingaka. Oui. Na bafano ya minute na minute toza na confinement, mais tona bato bayedaka biso. Somo. Osanti soki toza na confinement, mais bato baosunga o bato nde bima western mwa nini par rapport à parler, donc La eza pena, MoneyGram. Donc bazosalela biso babilo mo, donc oyo eza, donc est ce que bato na bato baa na bato na bango. Namoni ma grande sœur chérie selaka na Gombe awa, babi ke la femme au grand cœur, donc mama Feza Lingosa Ekese, babi ke mongala solo solo, mama Feza Lingosa Ekese. Donc bagros bisous na maman chérie depuis Gombe, je te salue malgré tout confinement côté kuna, mais ekosimba. Ah, ma jumelle Annie Bokesa, la femme au grand cœur na kati ya Toulouse wana, aza wana masa nango Didi Senga la mignonne, la patrona depuis 001, Nathalie Lova tali ya Lova, babi ke wana mpena bayebanga quoi, oyo bazalaka nanga de tous les temps, de tous les jours quoi. Donc nabosani mon vieux Claude, l'homme de jugement, babi ke Claude Likweba Keno wana, babi ke wana mpena nde bato ya Ferre Gola, babi G4 ya mobimba, on est ensemble. Donc Aliva yeyo, babi la Fivette Mayamba, madame Gucci, le padre, babi ke c'est mon papa à moi. Donc, wana kombo komi na nsima le padre. Oui, oh. Okomi Fivette Mayamba le padre. Padre oyo bajournaliste ebele na miniti oyo bokambisanga, bopedre bopedre ebele, bopedre na émission eza bosepela. Donc naye pena nimoni naza boye na mabe, na mabe, soki après émission bolukanga mpo na émission ebele nasala na mabe makasi nde na vanja na kanda ya osakana te. Na mwa atako affaire alatanga, soki nga koma Ferre, soki nga lasa meke nga pena na musique po mambo esengaka fo ozala moto ya monde ya musique. Nde wana moto akoyano chroniqueuse boye na yo, oyebi na bamusique nde ezalaka te, oyano kaka ntange ngai auti na kati ya monde ya musique, nayebi réalité ya musique, nayebi musique na motu na makila nanga eza ya musique, donc moto alengisanga azalaka te. Donc c'est ça, bongo. Voilà, merci beaucoup à Fivette. Et donc, bon, comprendre déjà, balobi awa mabe ezali lelo mpenza tokozopanza nteke tout. Mais Fivette, bandeko mingi baza na besoin bayeba mosala na yo. Soki bato bafingi Ferre Gola kotelema, moto adémarre Ferre Gola kotelema, yo Ferre Gola yango akabelaka yo mbongo po tomoni Ken mpe na quand même Fally amemie na poto, yo sikoyo? Yo nanga soki ekeni Fally moto amie na poto. Oh, ezalaka ye te? Nanga soki moto amie Ken na poto ya Fally. Oh, mais ye mwa bayeza Fally te. Yaya, botika koadora bato na sentiment. Omoi babilo mosusu toyenga biso, omoni nga na rachaka, narachaka lipamboli na nga babienfait, donc babo babienfait moto akobosana yango jamais. Tosalaka mosala mpo na intérêt moko boye te, ocomprendre? Ferre musicien ya Congo, toyebisaka moto ofinga Ferre Gola, nga mpe nanda bino, nazala motela na nsima, nanda mpe oyo abino moto na bino, bino bolingi oyo amonanga ata mokolo moko te. Ya moni Pacho ya ofi aza koleka te, va ofinga bato en désordre, azalaka na cirque ya, pardon, papa chéri akotela ye, so bakangi ye akobima kosala intervention leka kota amira pembe, amona likolo ya jibe, amona eloko ya mutu ekomani jibe nini mabe. Laka ofinga babula moto jibe, moto aotinda te, elaka yindela ye Pacho ya ofi ekoma nini, jibe asungi nga ata asali boye te, parce que batindaka bango te, basalaka basentiment na bango mpona banzala na bango, mpona bisalasala na bango, basala ba n'importe quoi. Basalaka so mpena bato baraisonna, moto akeni mpena ndenge aza wana, soki batangi mpena boye na nga, batangi mpena baarticle ke devant mpena leta boye, mpena boye samba na Ferre Gola oyo ofingaka mpena farafara, osima bino loba affaire oyo Ferre asala yo, tobimisa leader ndenge bake te. Nga na finga, moto atinda nga eza leader na ngai, keyebi atinda nga na finga Ferre, ocomprendre? Soki otasi biso ke toyeba solame héroïne na mabe, okiti ezala wana, ocomprendre? Donc ovandi mpena toyebi ke oui. Swana donc samba sikoyo na Ferre Gola fara fara. Babimisa ba article, to bimisa bimisa ba argument oyo Ferre afingaka yo. Soto otala. Oyo bango toza baza ba con, ba biloko te, ba baza baza muka. Mama ye motema Djino leader bazwi wapi? Donc ba ba nga ba grande dame donc. Na ba masto ba grande dame. Basa sango ya solo. Basa mituka. Donc ikili na tozalaka bongo. Basa Djino leader ya palais. Ah oui, yango donc distraction wana baofaire distraire bato, tobeta nde miziki, osala nde mosala. Tala yango, bawenge maison mère nde eza bawenge maison mère na chance, c'est Ferre Gola na nie na bamusicien mosusu te, parce que aza likolo na animateur, c'est Bill Clinton. Obote sele yo wapi? Non, naoloba na bato eza solo, aza sele yo. Bill aza Bill, mais na animation ya Wenge maison mère, sele oyo ya liboso ya Bill, aya liboso ya Bill Clinton na Wenge, omona. Mais Bill Clinton, Bill Clinton lere aepata na ntango keki Bill na ye na ndenge ya mongongo na ye, eloko Ferre Gola awuta ya Wenge 4 x 4. Bonjour, bonjour, oyebisa na minute na bino, toloba lelo bozala wapi? La seule musicien oyo, le seul musicien oyo abeta na franc congolais na Congo, bozala na bamusicien boyembaka oyo bino otina Ferre asala oyo bino bolingi. Par rapport à quoi? Bino banani, bo banani botina Ferre asala oyo bino bolingi? Ta vrai musicien azalaka complexe te, vrai musicien azalaka posé. Tala bonga nazoka nayebika musicien na makambo nanga. Ben oui, botoloba to complexe, bo complexe, ben oui. Pourquoi nini te aza complexe? Pourquoi Ferre atina moto afingele bamusicien? Ferre atina moto, Ferre atina moto afingele Fally? Ata soki moto omona, mais Fally tete bafinga Ferre so eza bongo te, apekisa obotika kofinga mwa mobala, parce que na problème na ye te. Là oza appuye babeti ntongo mili, parce que yo moto otinda bafinga, oza hypocrite. Bobombana nsima oza ba hypocrite, bobombana po moto nga nayebi na boye, moto atindaka nga te. Non, ça ça par rapport à quoi? Po nayebi tika vie nanga, ni vie ya Ken Piana ena maboka Fally te, jamais, ni ya Manike lokola mbwa, lokola ngusu, Manike ndoki, ni vie nela nsima oyo nyonso afinga affaire na bo bacon baba misala ya Fally ya pamba ya eloko te. Opo ya eloko te naa na kana moni na boye, fo boleka bofinga nga, fo mpe boya bofinga nga mpo na prête. Babi olukaka babese. Naluka te, mpo nga bayebike nga banga te, ata bakofi pampa, ata nzela nga akima te, bayebike mpe tete nga na musicien omakila na nga eza bandulemani. Nga finga na micro na caméra te, nga finga mpe na action, oyebi nga abikisaka te. Nga abikisaka te. So olingi makofi, makofi, milangi, molangi, mbeli, mbeli, donc nyonso osimba, tosimbana. Eloko abangisaka te, yebisanga miti nga naza mokala musicien mo boye eloko te, donc amonaka jamais afinga kombo na nga, jamais. Disque nini ke Fally abwaka Ken Piana? Bayebisaka disque nini? Bercy nini? Libanga fo tikala na banzembo na libanga fo tikala, ocomprendre? Bomisi musicien Congo lokola étranger moko boye, teke mwana Kongo, mwana mboka, bomona na bino ye te. Mais bana bakata na état de droit, tout bosala bofinga Ferre, sima mama Ferre Ken mpe na Jael so afinga mama bino aleki kizenge koma promoteur ina Jael mpona ofinga mama bakofinga, poko finga bamama. Mais bino ofinga mama neti Maniki, oza leki ya ma Marie, mama leki ya Ferre, oka Ferre te, oza mama ya Ferre mpo oleki ya ma Marie Makiese age mwana ba ma Marie bapre mpo bandeye moko koka bona tete te neti yo Manike, yo jour na omona nga nzela Manike oke na mobali asimba na mibali siko yoka Manike vie nzora ke bapuka fa lokola biloko ozongela operdaka vie nzora. Naoloba na vie nzora, c'est ma sœur, ayebi kosola nga na ye, aninga vie ezala na position problème te o pasi ya tricage. Omoni sikoyo biloko yango bazwi nini? Bapesa nao nini? Basimbisi yo touche par rapport à quoi? Par rapport à quoi? Par rapport à quoi? Na vitesse de jeu. G nayeba vie na bango nde baviva bango mbala eza yo ezanga eza bango, ata mona bayeba vie na bango ta bayeba vie na bango. Ferre mokongo, Ferre mokongo ta musique ya pasi, omoni vraie musique zwa vie na pasi. Ça ça refuse pas de mama na papa te, po mama Makesi aza na lia mbongo, Ferre Gola, ça ça refuse pas de mama na papa te. Mama naza alia mbongo yango elengi, bana baza baolia, famille baolia yango nde makambo. Musique ya kisi suka ngo ezalaka mabenabika na mabe baoluka nga, oka naloba te. Wi, nabika na ye mabe baoluka nga, oka naloba te. Prison nafingi mutu te, la bafinga Ferre akangisi nani? État de droit, nga azalaka sage. Tina vanga na kiti, naloba na banini, naoloba lomambo lokola azobazoba. Nafingi depuis na vanga na kiti oka nafingi yo musicien te te, nafingi nga bafingaka Ferre. Donc nga napesaka makambo oyo ezwi ezwi, ocomprendre? Nabamba mpo Manike fo tikaka décolleté boye ko libele eningana Manike, parce que eza litoto mabele mabe mokuwa foshe ndoki Manike, ndoki mpena kufa bakunwa corona ezowa mpena kufa yo Manike mpo. Namona importance nata mokomo te. So finga Ferre, namona ata lokola na bibi lokola esprit. Okoki mpe pani te wana ko viole territoire ti aleka ta liboso na ngaka nde nasala mosala, namona nakata micro ti nabwaki na kalamu atiola. Oui. Voilà. Somanikele, somanikele te, toyebaka ye te. Batika mise Kongo avanda kimia. Babia te, babia kufa tikala balinga Manike te. Obobi oyeba yango te. Shokoro, moto akanga na mobali na mbeto na ndako na bango, moto asala, moto asala, babenga yango nini? Botanga. Adultère. Adultère na ndako na bango na Shokoro. Babekanga na mobali na mbeto, balobe yo abi yango te. Bosikizanga par rapport à papa Félix, basala bémission. Voilà. Olata émission Zaire, oleki pa garçon koma ezala na tokomona ekimi nanga o yo Maniki oa trop sale. Oui, omoti mama salité, oyeba na race totala mobali to mwasi wana, double race na comprendre. Oza pédé, oza mwasi, oza ndani mama mikuwa, oza ata mwana nzala mofinga Ferre Gola. Voilà. Moto oyo ekotela wana bofinga ntongo midi poko achange na vie na poto poka miteka baomona na azonga na vie ya mutuka. Oui, ben oui, j'ai 4 ans na mpo na nga naozonga tu vie ya mutuka mpona naosala mosala nanga, nabika efutanga bino osala mosala ya pa pamba. Seka yo mpe Ferre moto aotinda yo. Otindanga te. Ferre kuta tala bémission nanga elekelaka ye. Ferre elekelaka ye nga, Ferre atindanga te. Et puis na moto Ferre mo atindanga te, elekelaka bafana na Ferre bataka babenganga baolela. Bato okomi touché parce que eleki okomisi Ferre lokola mutu moko boye, lokola inconnu. Asala bino nini? Mama na musique nde toyeba tokotinda moto asala oyo bino bolingi te. Yo eza na mission, oza na ozwi no batrophée wana international, zwa na yo, eza ya yo, vie na yo na mito. So liwa ye esimba ekende, bakomasa ne etikala mikolo. Ntango eza mabe, tolobaka po ya mosala na biso na bamoment oyo mabe. Boso Nzambe ayeboyebisanga bino na bakene na baprésident na bino na banani na bana bokewa. Yango moni Fally mpo bakomi kose racheter, akomi. Oyo eza mani neti nga ata babengi Héritier, ata babengi Bill Clinton, ata babengi ne Ferre, aza te. Ferre Gola atikaka Ferre, jamais Ferre yo dama Ferre afofila. Mais baotike ye moko omona. Baba na mama bango bafabi na bango. Moto akanga ye na boye, nayebi ke nazalaka na yo. Moto bango aja bendanga na okete, nayebi ke baosala bajeti na okete, baoza esprit na nga. Nayebi ke nazalaka na yo, babendanga Dorcas parce que na Dorcas biloko wana mpo nanga esimbaka te. Fo ezalaka banyama nde tokondamner Héritier Watanabe. Etali ye ti oyo etali nga mbongo na moto Héritier nga loba Héritier tobela Ferre Gola, etali ye. Bo Ferre Gola Héritier alaki Gola te, aza Héritier Watanabe ya makambo na ye. Soki akenda ke na ye, soki akende ta ke na ye te, ata bisika awuta na Ferre Gola babeta na Wenge, aza mwana Wenge Maison Mère wana, bagrand na ye bazali na bayambe na kati ya orchestre. Nakotrahi moninga nanga mpo lelo mo boye te. Mpo na nini? Mais alandi Fally international, Fally akokomisi na niveau ya aza local alors. Fally akokomisi na niveau ya Rihanna. Na biso ke aza local. Oloba bongo. Bosko toloba nini? Seke aza local. Bo biso bolengaka bino misemo ya Congo, bokomisa lokwa Nzambe, bokomi badoro lokwa Nzambe. Bokota, bokende, bomonana te, bozonga te, bosila. Boyebi bango te, boyebi bango te, boyebi bango babamale, bababendaka babiloko ya bato, biloko ezala na bambunzi oyo baobenda bito. Boyebi bango te. Bazwaka bachance. Boyebi bango te. Bango bayebi papa na bango na bango bafili na bango ya basalaka yango wana. Boyebi bango te, bolanda ti toyoka bino na sango. Voilà, merci beaucoup Fivette, merci à Ya Willy Moucheni, les codes mondiales, et merci à Papa Bobby Kemaswa, merci à Lambert Kouka de Paris. Donc, je suis avec Fivette Mayamba FM, Balobi Fivette Mayamba le padre. Donc, mikolo ba obenga bongo misana na ye, bana nyonso ya G4, toza bongo na Fivette. Bo s'abonner pe ebele na site na biso bana ya G4. Donc, Fivette ye beaucoup mozoye awa mikolo. Semaine o mobimba bokozwa Fivette Mayamba. Voilà, Fivette Mayamba, ozoloba vraiment bien, mais malgré tout okende nango mbangu, balinga bayoka oyo olobaka eloko na eloko na nkombo nango. Te, nga koloba babêtises na télévision te. Nga na bagage intellectuel eloso. Moto aloba na TV atanga te, atono vite. Ezalaka ke par rapport ya mosala ya courage banini okoti oleki na TV okoma oloba. Biso bafivete nto toabota bata baesprit, ocomprendre ngai na boye. Kombo na nga Fivete Mayamba Mwadi, naza mbuza. Donc komba do Mayamba Mwadi, komba koko na nga. Komba Mayamba eza komba koko na nga. Mama nga kosa aza madame wa grande dame, so masa na nga. Omona nga shioti, omona nga te. Lobo obenganga, nalela bato banzala te, nalela bato bapasi te. Na fille naluki vi na nga na pasi mpe nazwi na mpete, me nayebi ke eliki Nzambe atikanga te, nazwa ane Nzambe te, ane moto yokola motu nyonso. Naosanga teke mpo asalelanga non, naosunga teke mitia na biso kono bango. Toutefois donc babesi na bilolo baza wana, bayada dango ya bana bato baza wana, baedo muzamba, bato tu ya Ferre baza wana, mposa bango sanga boka bango nyonso olanda. Donc eza teke naosala, naoyoka mawa ya mitie na biso. Bino bokosala mpe intervention mosusu, bozala bobangaka te. Po ye mosu namona bato mosusu aloba, azoganga mingi, aloba. Namona bango babapere parce que makambo ya boye nde fo botemela, bolobaka. Mais c'est que na kati yo te. Musique eza polémique, musique ya ofingana te. La boleka bofinga mama moninga, bofinga te comme lokola papier pa manike na Ken Piana. Là, non, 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 je suis pas d'accord. Et wana kwa manike Ken Piana te, c'est que j'ai remarqué tout le journaliste oyo baleka na internet. Eh, bakomi ko donc mutu nyonso akomona toujours parti pris kaka ya Fally parce que Fally leader. Soko ya mi Fally makambo. Ba leader ya bandako na bango futela bango bandako ba ndako ba courant lesa bango na bana na bango. Biso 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 pa biso mbona bango ekoma te. Pa biso biloko na bango ekoma te. Pa biso biloko na biso kuna pa bango emonana te. Na biso par rapport à quoi? Wa Nzambe na adore Nzambe akelanga pe ko deviner na boye. Tanke yo kufa nga yo sumba nga pe na suba yo suba nga pe na suba mpo na dollar na kombo na mutuka, tout est vanité. Amen. Tout est vanité. Nyonso mokili eza pamba. Ya motu eza kete owela bokonzi ya likolo. Un jour tokokende wapi? Wana eza important. Biso nga mokili etikala awa na mabele. Ocomprendre, yaya? Totika basentiment. Yo oza mokonzi, oza grand, motu aza makambo, motu aza komo, motu aza likolo, fa asala makambo na ye, atala ye akonza oyo baye. Moninga so avandi na azosala te po bolingi bostresse. Moninga aza mwana Kongo, asengaka na baka aza mwana Kongo. Oyebi bino tu, oyebi bino tu, naasala émission po boyambayambanga te. Bomani na boya baémission nalingi na ngai te. Boyambanga mpo na bonanga oyambanga falelanga mbongo so moko te koyano te mpo na oleka te mpo na molobeli na bino te. Be oui, ba bajournaliste, nga mpe na journaliste poko nakota makambo so nalobaka bongo na nyama. Après bakende kota makambo non, naotala makambo ozoleka na miso, tomona to na miso, me tomona te. Okoba mpe moninga na attention mpo bolela, mpo bolela. Makauzi aza na ye soliste so alobaka papaka bolingo ya président na ye, yango asala l'essentiel, aleka loba. Mais eya makambo bato kolobelango mpe baza te na miso. Naluka basoda makasi nini toyindisa. Tomituna Shadraki, Shadraki disparaître. Natindela ketcho na poto, eza masanga Niclete Maes, natindelanga vraiment ya merde. Mbuta Likasu, toza na question oyo esa pasi na kati yo te, Five. Natalaka nyonso, Dorcas, na journaliste natalaka tout. Yo yebisa mamo te, na activaka mafe ezala na goma ntina bayinta ba 50 $ ana active. Omona nanga naloba boye, meti moto alikasu, moto alikasu olaka mingi na Facebook. Nafingaka bato mpo na Ferre, nabomaka relation mpo na Ferre Gola. Nomenga na vandi boye, ocomprendre? Naboma mpena relation, nabomi mpena relation, nabomi na coupe. Neti moto alikasu aza moto ya théâtre na ta oyo luka osala bagage, otomona bavideo baosala, otomona masoko baosala. Luka analyse par rapport à quoi? Mais ça mpona leader na bino ti moto alikasu vi Ferre va yo vivre yango te. Moto alikasu naya bandi misiki, attention, obi oningisa obeta polise detire bandeko toweli nini mwana mamo. Totala l'époque wana, ni video eyebana, ni baliyanza lelo bakangi mboka. Oza moto ya art, oza artiste comédien, oza musicien te. So musicien, musicien comédie. Olanda ngai dia Ferre concert tika otangaka nkombo ya Ferre bo adore Nzambe na bino oyo oza koadore comme ntongo midi poka bino. Nga ata kombo bato ana na plateau note naotanga te, naoloba oyo amoki ezwi seke ezwi. Natanga bakatanga ekombo na nga, natanga kombo Ferre, kombo bato mosusu, natanga kombo Ferre, natanga kombo bato mosusu na mission, natanga kombo le padre biso, kombo nani natangi mpo sanga nini. Natanga nde ya kombo ya Ferre oyo na obeta ezwi ezwi, natanga nde kombo ya Ferre. À part Ferre na mission mosusu ya otanga te. Ntangi moto alikasu, yo moto alikasu, naotanga yo moto alikasu sa régime okonda otanga te ya kala makambo ke bien libumu nene bongo ngambo esala esimba te, concorde te. Libumu nana te na monene, matama no minene wana mambo osala ekoncorde te. Nta likasu eta yo ofinga Ferre Gola alali na bon vent, alia kitoko, alala bien, alala na clim. Fe Ferre na yo balotino bizoa zozo papa wapi na zozo ya papa ya bacomédien tout ya Congo. Yaka so azonga tata mpona Ferre Gola walokuta neti nga na manke baloti ye soya na lofingo pa nduta bofinga na kitoko na na te na ata bien. Je dors bien, je mange bien, je suis chez moi. Je mm. un appartement. Comprendre? Il y a bien, très propre. Oui, ça, télé-réalité. Oui. Otika ofinga Ferre neti moto alikasu. Yo mpe moto alikasu ofinga Ferre asali oyo nyonso eloyo abwakela na album ti soki abwakela na album mpo na obenga à l'époque te misala soki ya nani abwakela toka basele bakongo babanda miziki kala abetela ye album na ye sele stra asiraka kombo totanga loyo toyebaki yango, toyebaki yango, totanga na jour de toyeba bakombo wana. Bobanga moto yemala franc congolais etikala esila jamais. S'il faut conseil, oloba afinga président nga apesi conseil, tu pas donné de conseil apesa moto ekasu te. Na manke nde oyo napesi conseil, na manke na déborde, nabuka nde nabuka nde baborde mpena na oluka mpena na kota na lusa nde mpona finge nde bien. Ocomprendre? Parce que bino bosala analyse, nga tosa analyse nga tosala mambo nayebi ke koto koto ya bainjure te. D'abord analyse, analyste ezalaka toujours neutre. Neutre. Kotia te ke Fally ya défaut munani azala so o Fally aza na défaut. Okomikela mutu concurrent na makasi azoboya. Boboya bokomataka moto alingi te sopa bino. Alingi polémique. Bolingi concurrence na makasi, boluka bamise baza ebele, bake pa inoduku na finga bino maka bino bokoki boko bosenge pardon. Boluka bamise baza ebele ti boke na ba Bill Clinton afinga bino kitoko ti. Bolinga osala moto concurrence, concurrence yango moto alinga te, bokanga maka na ye bona concurrence te na miniti oyo. O na ero mokili ayaki na okufa, bino boyela badistorsion ya pamba pamba ya bakomba banema bino lola. Ye moko aza besoin mokonzi ya likolo oyo asala eza makambo ya se. Ye moko aza na bino soit disant aza besoin mokonzi ya likolo. Un jour amona Nzambe soki oyebisa makambo omona ndeni enfer okuta kuna, bino tu bozika ona mikala na bino tu bozika, moto moto atikala aza te comprendre. E boni boye, boluka baconcurrent na bino moko na ndenge na bino, botika so Ferre Gola calme. Bino ka Ferre Gola musique, moto ayambo mystère oyo ngongo ebeba te, oso azoyemba basa mibali bayoka char de poudre. Bino na biso Ferre Gola bima na fode mabele na kati ya baganga yo baganga bongo na nini aboni boye na bato ko botika tofanda na bango kimia. Mise mokuse bongo ya bie bongo ya favori jo yaya pele osodike mobali l'homme yo ozali nango ya mwasi te, ya mobali o mobali nalaka pose ezalaki bo basi bolobaloba to boninganinga ya jo jo ya charisme. Tala. Bo wana jo te. Nayebi te nango wana, nayebi ke mobali alobaka. Ferre aza mobali, Ferre aza jo alobaka mingi. Mobali azala moto ya décision, mwasi nde alobaka mingi, mwasi tosala bisasala comprendre. Ferre aza jo sikoyo, aza mpena mobali na kati ya mibali, donc vrai jo mpena yaya otala mpena moka yo mosantike mobali. Bino bango nofinga Ferre ero bokosi lokola neti nyama mo lokola fille garçon mo étranger ya Kongo koya mwana Kongo asala baefre ya mboka eleka minene aluka fille na pasi. Mpe bato bafinga mpe Ferre, tika bafinga Ferre. Tomoni bacorona oyo eye, baninga quand même basali badon ebele, baninga bapesi babiloko ebele. Tomoni talaka ti Dadju abenga na Innocent, Innocent bi apesa 3000 $, mais tozeli Ferre Gola la même contribution. Eza makasi, yana makasi. Boso bapesa bapesa na mitama mabe nayaki nepo boma bato be boyeba ndeni yebi concert babeti na Paris, naluki maka concert babeti na Paris, yebi te yango nde tumbi mboka. Bato koma bakufi après concert babeti na arena, soki arena, soki arena. Combien de personnes bakufi na poto? Combien de concert baboya na poto? Bino batike diable aza rise, bino bakopa mamboto bomona botana kaka na miso na France wana. Congo nzambe baprotéger Congo po Congo tosanganaki te, mais poto combien de personnes bakufi na poto wana? Combien bibembe elali na baparis wana? Combien de bibembe oyo bato bakei? Boyebi sorte nango, boyebi yango yaya. Totika na mo badisation ya oganga ya loba mabiloko nazonga na po olinga nazonga na normal ya ata na petaka ya ata na crash. Bato balinga ozala du po ya kitoko. Omona ministre oyo tovivre boye, eloko eleki pema eza te. Nga atala mituka te, bandako te, banini te, nayokela ken mpe na mawa soki afinga fi esalaka nga mpe ndeko mobali nakobenga mpe ndeko na mobali. Esalaka nga mpasi kotala ye azalaki journaliste oyo aza journaliste chronique, journaliste chronique musicale oyo aleka na batv na bato TV wana, ayeba via musicien nyonso. Yokela kokoma mokala musicien moko boye ken mpe père de famille, apapa bana, mwasi na ndako. Qu'est-ce que tu fais là? Balingaki bato babaya yo bino, kasi bato basala bato basepelaka na bino. Ena motu te alingaka bainsulte, bato batala biso na te basepela nango te. Oyo babenga général Etumba, général Etumba par rapport à nani? Ya bato bandako ye afinga bato nyonso alie na bandako na bango. Moto akabela 100 francs aliesa ya kabela po maniki aleshika internet, bato na kati na bato baye lelo bato mwa zala badesa atambola wana nzala nzala salité, sale fille, sale maman, mama solo abimisa so vene baodérange solo mabe so alipeka ya monoko nyonso, sale mama, elongi mabe lokwa monstre. Ata sali nini, ata basali ye make-up esimba te parce que aza faux chéri, alokwa miso lokwa mongusu, alokwa démon pena, omona démon pena ataka mafuta esimba te, déshydraté, poso mabe na moto anga ntinda wana sasekaka. Kofi awanga na nga afinga nga aloba mama Kofi ayema nikele lokwa mongusu aleka aloba Kofi awanga na Kofi awanga na nga TV, mais Kofi awanga na ye, awanga na ye carrément. Kofi awanga na ye mpena, awanga na ye, ayebi bakozala mwasi bongo bokaluka bakozala mwasi okwa manike babazala bamama bayaka na ba 5 5 ya baluka baya bato mike babisa bambongo bato bamanike nzembe ekotisa bolongola manike asala bolingo na babia te. Siko aza moto ambanga personne mon vieux babia soki ya mfime fille da sante tisali mwa kala ye moko alinga asisa ye, ye moko alinga asise manike amosa sango te, manike amosa sango te, manike asala vie na Congo te, akosaka bino na internet. Yo manike, yo omoni ngai na naluka mpe na makambo, naluka mpe na makambo. Manike, ngai naoluka na makambo. Yo manike, yo naluka mpe na bonga na banga manike. Manike abetanga, manike abamanga na mabele to manike asima molenga akimi molenga manike to mbele manike ngai akimi yango oyebanga te, oyebanga te. Nga mpe 7 kilo, nga 7 kilo nasala lit, nasala nga nasala banda na lita, nasala lit nga nomenga avandi na sportif, naloba yango mingi na monoko. Nga abangaka bitumba te. Mpe nabanga ye ndombi te. Olanda ngai, nga naosala mosala na nga. Okofinga Ferre, na ofinga ye. Ofinga Ferre, na ofinga. Ata tosolaka, toliaka, na ofingo, na ofingo mabe. Bino bofinga moninga, asala bino nini? Bino ba bachampion, ba le king, ba banani, ba Mobutu, bosala na bino kuna ti, bosala monde na bino, bocréer ya bino, botika mpe ye eloko otavanga na ndenge na ye. Botikelanga moto na yambo, le padre mongonga mpe bate mission alelisa basi. Bino bosala mosala, babika nsima mosala, bosala makambo mosusu eza na nsima. Bino bapesa moto devoir osala te mpo na bino akoma mission, asala mission oyo bino bolingi bozala, parce que bino boza yali bazala. Boluka, boluka, boluka diversion na bino, botika moto akipa bino te. Soki moto akipanga te, franchement na oloba te po akipa bango te. Mais ken, yo oyeba état de droit ezali, osambaka na Ferre un jour alingaka kofinga te, parce que eza vie mona lia mbongo no nazalaka no bien, mais voiture déborde mabe ve nga kofingo te. Banga ken, nga banga ken te. Ken osanga nini? Ken osanga nini? Afingaka nini? Ndumba abina kuna kasi te te, asala bo biloko afingaka mpo abifinanga te. Mais nga kofinga te, mais na otiele vérité, comprendre bayebake pacho ya ofi afingaka bato na TV, akota prison, azalaka na elike ke jiba oyo abimisa ye na ntango ya likambo le baosimba yo samba devant bato boye. Moto oyo bayebaki atinda me bafinga, aloba nga atinda te mpo alinga te bakanga ye, poza infraction, bakokanga ye parce que eza bainjure. Leka osala makambo tala nsima na na mwasi na na bana na na famille oyo na osala, suka nango eza nini? Oyo na osala, suka nango eza nini? Olandi nga, Dorcas, kotika basentiment. Voilà. Bozwa, bozala kobonga, bokangi mboka bino, bozata tout émission ya Congo, bozala bato mission tout akoma ya bino, botikaka Ferre avana na ndeni. Voilà, merci beaucoup Fivette Mayamba. Tokomi na biso kochite un conseil na Kisinjora oyo wapi aza vraiment na esengo komona Fally alimbisi baémission ebele, donc bamemi ye ntina kati ya église. Nalobi asa Fally nini yango Evenzora? Eyebanaka mpe te. Batako makasi mpona Fally ya bandako le ebandaka, azali mutu Fally nde asepela, nde babesanga nde baosepela. Na badroit chemin. Na droit chemin oyo baoyo bakende bayelo na lobaki mpo te so bameme bo mpe nde aso toyebi te so mpe lokuta. Fally nde asepela, mutu moko akozanga te, azalaka na maîtrise, atala d'actrice na Coco Ndjora. Joyeux anniversaire à Coco Ndjora, joyeux anniversaire à Coco Ndjora. Joyeux anniversaire mwana d'actrice. Mwana d'actrice. Olanda mama mukokfa biloko azongela tosola ne trop, ayebi bien nzoka aza fimo, aza na chance na vini, aza na chance, mais aoperdre ngo ye moluka badiscussion partant. Okozala na moto amise mpo alekisa esaleli oyo moko te, parce que aza makambo besoin makambo nde mata. Nga na fili nakolanda jamais musicien na nsima nakende na nini yake bakete, nakenda kosalelake makambo, nakenda kosalela boye, parce que vi nanga eza omona alingaka ngai. Man, j'espère que un jour Nzambe alinga te ke akufa pauvre. Nalingaka ya Nzambe makasi na vi nanga ke ya mokili. Soki tosaka moto toya mosala, toya na mosala osala, nakoluka bato bayebi ke balingaka fe mpo na ofinga te. Soki toya ba anti valeur, so na ofinga, na ofinga mani mpo manike na otika jamais, na otika ofinga te, na ofinga na kaka yo Mbutalikasu oyebi afinga, na ofinga mpe kaka yo tu manike yo pena nde yo. Te, Mbutalikasu mpe adose moke, s'il vous plaît, dose moke na oyo etali Ferre Gola. Bofanda, bolia, bomela to nini, eloko bosa concurrence ya vie de loin, eloko bosa concurrence ya esobe na saisai, eloko boka bosala, boluka polémique na bino moko ya bato na bino moko. Moto so aza na eloko te, botika ye. Tika soki moto eloko te, na okipe te, na okɔta na vie te, parce que nga nayebika na niveau eloko na ofinga sitoche moko boye. Tika sitoche na sitoche na ye, na kozanga na ye na eloko te, na Ferre nini eloko te. Bofinga Ferre mabe tina bafamille na ye, asala bino nini? Bamama baboti. Bamama baboti, bofinga mama bato. Te, bino bobotana mpe na nzela mama, bolalaka mpe basi, bobotana mpe ka bana. Monde oyo tokende boye, toyebi lelo na biso te, toyebi lobi na biso te. Se déjà na se déchaîner peut-être mpona mosala, naosala mosala nanga na se déchaîner, naoloba mpona boulot nanga, mais rien que kolala kolamuka, toyebi nini oyo ezokóma te. Omona, toyebi nini oyo ezokóma te na bafi na biso. Botia mwana moninga mal à l'aise, bozozongisa kimia mpe ya bafamille asali bino elo te. Bato babenga efete Ferre mawa, Ferre komi lokola motu mosusu, Ferre mawa nyonso yebi moto otinda bango. Mpe Mark Auza azalaka te, donc omoni ere mosusu tovandi tomingi, surtout soki Mark Auza azalaka te. Kaka boye mpona oloba, parce que namoni yango so eleki oyo akangami na Grèce kuna, aza lisoko lokola chauffeur amema Volve Gloria olangi mwasi sali te, abulaki azwa kombo na azwa succès na kombo fier sale fille. Alobaki ngai nake poto nzela makolo te, ngai nakita mwa Charles, Charles. Akangami kuna, coronavirus ekangi. Ndoki, oboti mwana oyo opemi to bimi mopepe, otambola mopepe no elando nzela nzela ti okoma kuna. Mwasi solo oyo bijou kuna na Grèce, bijou eza. Ma bijou bijou eza mabe na milayo wana eza elingami kuna onyokama kuna mida mopepe. Omona bambongo na bino bozwa, balokumu na bino, bahonneur na bino, kibino kibanani ya bino, botika vojo avana na ye. Mais Fivette Mayamba, est ce osatandaka mpe un jour na vie ke Fally na Ferre Gola bakoma mpe nde tobandi omona, po tobandi omona baguerre ya ya ba plutôt JB Mpiana, Werrason, Koffi Olomide, omona guerre, mais heure moko bazongani, baseki. Mais ya Fally na Ferre ezalaka te harmonie wana, mpo na nini? Toyebi te. Bauta nango Ferre ya Quartier la, tomoni bayamba eloko ya Nzambe. Beye balongwa quartier te, po Ferre yaka Quartier Latin. Ferre ya Quartier te, bayamba eloko ya Nzambe, babandisi ya nzembo ya Sylvie, bayembisa badora leader na bango, atemi affaire ekoto. Fo ozalaka Ferre Gola to azalaki na rêve na ye, amisa bakota tu ya Congo rêva black te. Succès moto ezalaka, mais aloyembo te, ya voix te. Musique babotamaka nango, ekamamaki leadership. Mbe balonga mpe latino asala musique oyo bango lelo bakima na bango moto babona ma makambo bi e natala bana nga na mwasi na nga nabo mokili embo na nga mpo suka na nga mama nalala pongi ya mbongo na nga ya poto bafuta nga kuna. Esala nini? Bino olingi loku, bosala nini? Bino olingi bambongo, bosala nini? Batombola bino, bosala nini? Suka na bino, tozela nde jugement. Voilà, merci beaucoup Fivette Mayamba. Tokomi vraiment na suka. Tobeta par rapport ya Celeo Scram ko azo se plaindre mingi, surtout à partir ya page Facebook na ye officielle. Bato soki bokomi tuna, bomona yango, komona ke aza na besoin Werrason a reconnaître ye comme grand animateur oyo alekaki na Wenge. Mpona makasi ye mo ayebiki aza animateur, ye mo ayebiki nde nabu naza animateur, naza boye, jamais ekoleka nga, parce que c'est le pas beta babiloko etikala. Mais ce qu'il veut, Wera reconnaître ye. Mpona bamarque, bacomportement na bango ese sepesa baleader wana te. Ese leader wana monoko, est ce que mo asala akonie Ferre, akonie, pardon, Celeo Scram? Non, ayebi ke Celeo asala mingi. Celeo na Bill babeta na baquartier, na bamaison mère wana. Bill akei, Celeo atikala beta. Tomona nini oyo alete ndenge ebeta Celeo ye moko olanda. Donc eza likambo oyo teke fuya alukaka oyo areconnaître ye kaka ke ye azalaki. Eza lokola neti ozo impose motu asala oyo olingi. Tika ye moko motu acomprendre ke aloba asala. Yo ozalaka Celeo Scram, yo soza Celeo, Celeo te boso na grâce à oyo ensemble maison mère osala mosano ba air mpe tikala na maison mère, c'est pas un problème. Apesa pa dike role kuna alelo papa mama asombi vesipa eyokela pa oyo nakende pa dike role pa connaître, reconnaître te ke abeta, abeta pa beta eloko wana mpe ekanga kuna betaka tia mutu bakataki ekangaka mpe à l'époque pa dike role. Mais pourquoi pas aza ba œuvre nasala ya luka nde ke baluka nde koto bawuta basona baleader na bapekisa yango mikili omona. Musique eza na baréalité, bato baoyeba yango. Toza monde ya musique toyeba ngai ndoleka tobima baquartier la terre ndofinga biso, baofinga biso, biso tomona na musique toyebi te. Biso tesinanga na bosala kindumba, ta mpe asali kindumba na otekaka totanga mpo nazwa mbo na préféré ke nyonso na mokili tosala ekutanaka etangama. Esoki te kitiele na koka na ngai te mpo nkanga bavie babwati te na matata na ngai ya abotama na matata mpena ya abotama depuis mama ya biso ngai biso mama ya biso ko arrive makambo eleka mama ya biso aboya bayebisanga na vraiment te kosala maseki te. Nga kotata bobu na mikati nga moko papa nga abotanga katia olanda ya baesprit mosusu oloko ekita peut-être mpona losambo parce na tomboki so na tomboki oza wana oyoka somo okotema no te, otema te. Mo maloba oyo naloba oyo mbangu mbangu elimwaka, nakomi sikoyo nde baba mpo nakima nde liku. Mais nakoloba na nga oyo Nzambe apesi nga inspiration ya koloba, atinga grâce moke koloba na nga. Bato so bavandi baotala nga, bazala susu osepela, esalaka nga bien parce que eye na danseuse moko te aye na internet epate le rwanga na la selle, oui, na la selle danseuse so azala na bapossibilité na vie kotanga classe. Papa na nga atangisinga, mama na nga peut-être, oui, kaka souci ya vie na nga nakolinga te lelo mpona président esimbi bakisi mpo lelo mokili emonanga bolobi na nga baninga nga bayomoni nde bayeba oganga bana vie oyo nyonso nga na vivaka te. Mais toyaka bato, toyaka bato mpo nazalaki na vie mpe oyo eza ke Nzambe apambola nga, nabalaki, apesi nga mwa motuka, mwa bien na mata elere esimbi te, ezalaki na zéro. Olinga teke na corge Nzambe parce que nazalaki na vie wana mpo natikala boye esimba te, fo na double nake suki koluka nasala yango te. Donc bamu nazanga donc mpe asemi mpe adimi naosenga mpo nazanga na nango te ke nakufa nango na motema. Nasami ngai nazala na orgueilleuse te, naka vantard te, nazala lolendo te, nazala komikitisa. Yango Nzambe ati mpe bato bazolinganga, oyo bapesanga mpe confiance, oyo basunganga kaka nde bamonanga na oloba boye, oyo baotika ngai te mpona poto babuka mbongo te, basalaka mosala mpo bazwa ngo. Le moto akati mwa 50, mwa 100, mwa 200, elakisi ke aportaka oke. Ngai lokola mama nanga moko aza na Londres, ma chérie mama Jeanne Ndoki, je te salue mama, asomenga matériel nyonso. Si tu évolué bien, hein? Oui. Ça va. Mama Jeanne Ndoki, nayebi ke mikolo na travaille na Natacha, po Natacha ayaki mpasi ya misala biso ya Congo. Natacha, faut pesanga numéro nga mpona yamba Natacha en direct. Natacha, faut nazwa en direct. Ndenge ya poto na ndenge ya kini. Somo. Toyebi ke Claude Lukweba kwe naza wana, l'homme de jugement, ye aza partenaire na biso na makambo nyonso. Na miso na temi nazongi na ye mabe miso alingi oyo yambanga, nayesa bino vérité wana fete mpona oleka te. Somo mbongo. Oleka nanga te, soki na mbongo te na oleka te. Apart bamasa na nga, nazwi Debora Bwanga, majumelle, nazwi Tanya Mabedi, nani mosusu, leke ti mpe na mbaka yako mani to makambo nde banani to bamaso ya ngai babike, bato baza bato ya ngai kua oyo tobike tobandi na mwana makambo omona. Napesi mbote na Jeune Show Magaga, place eza bambote ebele. Bato bolinga la diva, on est ensemble. Bangaka bino nga te mpo nga na oshimbama te, oshimbama te. Connaissance eza makasi. Nashimbama jamais, nashimba mpo nafingaka bato te. Nga fingi moto asala émission nga. Te, otangi koboma. Nafingi koma mama motu, nalobi na bato, nakoloba na bino, boloba na bino nde boloba na bino, me bofingaka bainsulte te. So abimiseli yo article, nga koma na parquet grande instance koya bainjure kosela nyama ndumba, nyama sida, babimiseli article, baotangi lelo bamande ofungwa monoko. Napeka exemple ya Pacho RFI, ezalaki ofinga awa, oyoka ete loyo wa Pacho afinga sumu. Jamais. Azela Pacho kaka, Pacho kaka ngani akenda ekoma nini yo babi basundoli ye, abimisa motu te. Ken Piana, dose adore Nzambe na yo, adore Dieu créateur oyo acréa yo, oyo okomisi ye Nzambe na se na moi oyo, adore na yo ye sanjoela ye pakosa eketi metika Ferre Gola tranquille. Moto abatami aleki yo mayele, tu pas trop baso moto akete mpo moto dozo ata baseball na motu, moto abambi oyebi te neti abe fanatique Ferre te. Moto alekaka biloko no bozo beleki, tozotamba moto ekomi mabe ebele na ndambo. Naza biso conseil gratuit nona bango teke mpo na Ferre so ndeni bato batali babaye fort, aza so aime te moto to akoma ofinga ye, akoma ofinge fort. Nga tant que nga, ça fait mal au cœur. Bato banga beta banga atiani te, soki na finga na ofinge, na finge teke finga te, na ofinge te, teke ofinga boso yanga, ofinga le padre yo mpe na kotela affaire na obeta nyonso nasala yango fantara nasala te. Mosala azoba ezalaka te, so toza na lifuti nango. Ata Ferre asunga te, bao baza nsima Ferre 4 bato basunga nga, yaka biso Ferre asalelanga te, donc tika nga mpe te, tu vois. Donc tosala moloko ya bato, miziki ebibeta, miziki sala nde bato baloba. Okomi ofinga moninga, okomi so lokola papier. Ah non, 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 je suis pas d'accord. Oyo ofinga Ferre, nga na ofinga ye, naoloba ngo ofinga mama Ferre, nga afingi mama no abota o ofingi bafinga, afingi bana no oyo obota. Keba Manike afinga bana bato, ayo ofinga mwana. Afinga Kevin, Kevin olala Manike ti olimbisa nga. Kevin olala Manike mpo mwana nga aza grand garçon, aza beau garçon, mais abo mpoza bainfection na mwasi aboma wana, aza mama malheur wana, ndoki ti démon, mama ndoki, mama démon. Yebo te akengela mwana banzela motu nanga azwa mwana na orchestre babiki ofinga bon chanteur papa nde mobimba. Maintenant anga azwa ye aboma carrière ya mwana parce que ye mo sorcière, apumbwaka na butu, alala na ndako ni Manike yo na mposa ofinga oka likaya bunyama, mwasi moyibi, mama drogue, mama tokoto ta, mwasi oyo azanga sisi, azanga elengi oyo, mama sali te oyo, mwasi ayebi ta tia talon te, saki te, lunette te, elamba te. Bato batinda kofinga, asinda ko bilamba olataka, bato ata ya kende bamasa kototana ozonga pete. Solange bambuyenga niko bambuyenga bamase yo ozonga pete, walokwa likebo, walokwa mbisa mongusu ezwi moto makasi. Ndoki, elongi mabe, sorcière. Bife kolala mwasi lokwa yo ata na ndoto fe kuta batala ni tata ofinga tala ni amonde elongi no obangisaka baa bato mike na TV balaka so bamoi face no bandi mbongo bakima na mindele baolela po elongi ya Manike yango te. Voilà, merci beaucoup Fivette Mayamba. Pesa bambote na yo et puis conseil ya oyo kolendisa Ferre Gola. Pesa ye na bambote na dire. Napesi non, le padre non, napesi non, papa soit fort, kolemba te. Napesa nga pasi ya Ferre Gola. Mosala oza musicien na ti oza yango yo oloba te, yo nde moto aloyembo, salaka mosala, jamais kozala nyonso asala nyonso mpo olembisa o. Po bamonake bakitisa okoma felo, bango bakebi toleki, tokomi fort. Mais avec Dieu, toyebi ke sport eza nyonso eleka bien. Kolemba te, kotala mpe bango te. Moto bafingaka jamais, bamba libanga, babambaka libanga na mango etela. Soki oza manga, moto osala besoin lia yo, babamba libanga, babukuka mposa niokoya basa nini, balia yo. Bayebi koza fort, balobaka na munoko ya motema. Bayebi wana baœuvre na mboka oyo osamba te. Natalaka à l'époque, moto ayemba na franc congolais ela bino bao adore président na bino lelo, ayemba na nzembo nini ya mboka? Ayemba na nzembo nini ya mboka ya Congo? Parce que Kabila le père, ocomprendre, benjir elembiso te. Otu yo ofinga wana, yo ofuta bango, oliesa bango, opesa bango bavie, osala bango kimukala nde esalaka bongo. Osongo eloko osala eya te na te mpe na miti. Bato bato ayambela soki komaka ngambo, opesanga micro neti Ken ayambaka nde bato te. Sala mingi ayambi maniki na ye wana, ndoki na ye wana te, ye moko avandi kofinga. Omona, mais mosala Ken asalaka na nde dasa koma na mwa kombo na ye, dasa mwa vide yango, mwa poto na ndenge aki mokolo. Ataki motu mofala dose, ataki motu mofala dose kozanga no sa franc te. Kozala mpe lako kofinga bato mpona soki bakenda mpe otongi na mo leader yango bino kaka na olobele, basalelaka nga nini? Esala bango kaka biloba loba mpo na TV na kundulu mpe batongaka na bango président yango, bafinga na bango leader yango. Eza eza vrai, babetaka bango ye mandoki. Oui, wasi basala wana, moto atindaka bango, bango mo basala sentiment na bango. Mais soki atindaka bango te, fala apekisa bango. Kofiaka atindaka moto afingele bato te. So moko afingaka mpo na kanda, baglo olangi basate bafinga Ferre, omanike mpe lisoko solo ya fingi Ferre, mapeka solo, munoko solo ya fingi Ferre. To bino sobakomi te Ferre lokola lokola pondu moko, lokola matiti moko boye, lokola pelouse, bobeta bale nde bolingi bosakani. C'est quoi ça? Esala aza stade des Martyrs te quand même, aza mutu. Voilà, Fivette, pesa bambote na yo na bandeko tout balandi yo, parce que nayebi ke 4G mobimba boza d'accord. Donc la Chine tout, donc bino nyonso boza d'accord awa. Fivette Mayamba, bambote na yo et puis Bambote nanga eza ke na ma copine chérie Odile Senga, la mignon, la patronne na babi ke 001 nde makambo masanga betanga bakati yango, ba5 yango, c'est pas n'importe qui. Ezalaka Odile Senga, la patronne na mignona. Nabosani yo te, masa na ngai Nathalie Lova, tala Lova, mama Bijou elenge ye. Bato bolingaka Divin FM, on est ensemble toujours. Nayebi ke mon boss ke Olivier Litanda tesani place oza, nayebi so na moni wapi mikolo naoluko naoluko. Mama aza Nindoki depuis 001 0044, biso ya mbote ebele. Donc boleki ebele, mama Feza ngai, donc babiki mama Feza ya motema. Namoni bamama balingi yo mingi. Mama balinga ngai mingi. Mama Feza Lingosi, mama Feza Lingosa ekese, mama Feza Lingosa ekese, tosali madame biso ya mbote ebele place ozali. Bato to bolingaka nga, Juma, boza ebele, bato 4G nyonso oyo bolingaka la Divin FM, merci bino nyonso. Donc babi groupe ya 4G mobimba balingi bino. Donc petite sœur propre Norvedi Matutala ya Zao Djogo, ma petite sœur propre, ma petite sœur adorée, babi Zao Djogo, Djogo na nga. Donc wana mpenza na Djogo ya nga moko etesali bon anniversaire, elekaki bien. Nabosana te Natacha Gola, babi Paz Jimmy. Donc efe nanga oyo mpona bwaka ye, apesenga nkombo na ye. Hey, donc voilà, je suis avec Fivette Mayamba Tokomi na biso vraiment na suka. Un grand merci encore à Babi Chokoro, Babi Chokoro depuis Bruxelles, Maviaki, donc bambote na yo. Yaya Bata Stone, Stone System Maviaki depuis Bruxelles, donc bambote na bino. Un grand merci encore à Maman Rosette La Fleur d'Amour. Merci à Fondation Joël Million, merci à Champion Wadol, hein, balobi Champion Wadol depuis La Rochelle, Papa Badjogo, Papa, Papa Wadonto. Un grand merci à la princesse Nella, la princesse Nella de La Rochelle. Donc merci à vous. Fivette, ouais, mon vieux Toussaint Mbumba, Soyi Rossignol, mon vieux Toussaint Mbumba, Soyi, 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 Rossignol. Toussaint Mbumba, Soyi, Soyi Rossignol, que mon vieux. Il y a d'ailleurs ba Rossignol à faire Gola, ba Bessine Mble, ba Dangwa bana, ba Bedo Muzamba, ba Bike 4G mobimba, boze bele bino na lela bino ya dégâts. Donc Jimmy boza wana, bato nyonso bolingaka Divin FM, on est ensemble toujours. Donc madame Soise de Guerre, yo honoré Betino Solo Moki, tosali ma patron na Soise de Guerre, Nicole Spring, master na ngai. Donc nalela bino reine ona badiama makoso malgré malgré ya Semila Claudine Asemila, je te sali peut-être tout wana poto kuna, nalela bino ya fort. Donc babi master na nga Jolivette Samba, Jolivette Samba, babi ya Française de Bordeaux, master na nga mwasi ya pembe, Jolivette Samba, Française de Bordeaux, ozala 3 libanga mpo obokami na retard. Babi master na nga pina ya 4, Jolivette Samba, la Française du Bordeaux. Nabosani te babi Ani Bokesa, la femme au grand cœur na Toulouse, ma Clara, petite na nga tout. Donc ma Clara Yama, Petite na nga tout, namoni kuna Cornélie, Jennifer, ya Sharon, Corinne Bila, petite na nga neti wana poto wana, ela bino ya dega grande na bino oyo comme ça, numéro ya téléphone na nga. Oui, normalement. Ouais, mon numéro +243 9 94 66 09 49, +243 9 94 66 09 49. Voilà. Numéro na ngai ya WhatsApp yango. Moto alingaka Divin Femme, soki osepeli na ya mona baninga bakanda te, toza kanda quoi. Donc otala baosaka na va bato nyonso, nga alinga nanga moto nga abebisaka ata mosala mpona kanda. Nabomaka relation. Nabomi na relation na kende nanga, nalinga moto asakanelanga. Somo. Voilà, merci beaucoup Fivette Mayamba, merci à tous les abonnés de Congo Température. Yum Tozala qui branché en direct à Congo Température, Olanda Dorcas Bolokoko. Merci encore à Fondation Joël Million, c'est notre sponsor, eh, Fondation Joël Million. Merci à Maman Rosette La Fleur d'Ambour. Merci à Yaouli Moucheni, le code mondial. Merci à Champion Eh, Yaouli Wadol. Moucheni. Eh, faut pas yo ah yo na yo ça da sante. To 500 balobo, ça 500 $. Nga obeta ata 1000 pompage. Tikolo baboye. Non, sport. 1000 $. Yalinga 1000 $. Merci aussi à Champion Kiwaka, hein, donc merci à vous. Donc, tosala mpenza nga malgré tout naobela na okoka nanga te, baoyo bakoka bosala. Donc 1000 $, 1000 plutôt 100 pompage, 1000 pompage eza na 1000 $, 500 pompage eza na 500 $. Donc selon nombre ozosala, selon bambongo na yo. Merci beaucoup na abonné tout ya Congo Température. Merci à Champion Moulumba. Merci à Champion Wadol. Merci à Champion Wadol. Merci à Papa Bovik Maswa. Merci à Jacques Enanga. Jacques Enanga. Merci à vous. Merci à Shadrach Discoret derrière la caméra. Bon guérison aussi à vous, Shadrach Discoret. Merci à Christian Kenjo. Mouto Azara. Oh, comme ça, qui mingi. Donc merci à vous, Christian Kenjo. Et puis merci à tous nos abonnés, hein, tous les abonnés de Congo Température. Tokutani bongo à la prochaine. Bye.